Salut, salut, salut à tout le monde. Ce message est pour toi qui fais circuler une vidéo en racontant de mensonges au nom de la première dame. Mama ozoluka buzz. Mama baobeto kara ezosimba tozaka na besoin batya oka maintenant oyebi so o armée ya baamazone internet wana ozokende oyo ozoluka omeka kosala buzz osalir première dame. Mama, obeta na kota mabe, okoti na terrain mabe. Ozolanda ndenge oza wana, oya mwasi ya liboso te, yo mpe te moto osukisi. Ocomprendre kobota na mobali ya bato na libanda, je dis bien na libanda, parce que na royaume ya RDC mobimba, na république wana, ocomprendre, reine aza moko, première dame aza moko. Biso nyonso tolandi na nsima première dame, mwasi ya mokonzi amoko, kombo na ye Maman Denise Nyankero Tshisekedi. Veut dire yo te moto obandi na kobota na mobali ya bato, yo mpe te moto osukisa. Ocomprendre, ezalaka nango eloko ya sika eza te na kati. Donc olukela yango te, batya oka soki ndeni ovandi na yo mpe ozofilme. Yoka nti vana tokende na toke epai nde toaboye arme ya monene boye. Soki tongo tobeta eloko, tosala o faux mare, tosala wana ndenge bapro ezala sans tambour ni trompette, eza na signe te. Ndenge ozala na babengani yo, oh, ye moko ayebisi yo laba so ebilo boyebi te nde eza wana. Sere na biso wana bayebisi azonga Poto, tu n'as rien à faire na Afrique. Obimi na mondele moko boye na kati ya bakini, bayebisi yo zonga na mikili mpo obandi awa oyo osala na yo kindumba, osala baparti politique, otambola na nkombo ya présidente. Yo anani eh, eza yo te, ezalaka yo te. Donc tobetaka okara lelo. Vraiment, nga Sylvie Slay na réagir, ocomprendre, parce que naomonake non, ofina bouton en rouge, ofini vraiment rouge. Yokanisi vraiment ke non, so emare anga limwi so asalo bo abeta okara depuis kala. Tokipaka yo te, ocomprendre, tokipaka yo te mpo oza yo moko. Tolotaka président nde oza na boyebele. Ah, vraiment, donc ozala na mbanda te, ezala mbasuka. Obetaka masolo na nkombo partout, ozokende kaka na nkombo ya première dame. Elo te, bayebisi yo ozonga po tozonga Belgique, place owuta, zonga na Belgique, tu n'as plus ta place à Kinshasa. Elo ezoswa yango wana. Yoka ntike non, eya maa mokonzi moto apesi ordre wana, ye me moto apesi ordre wana. Balobi ozonga na mikili, ovandi mpe kafumba ya nkombo lokwa ya François Beya, ozotanga yango. Ba François Beya wana basala basuka na baopération, okanisa yanga asala yango non professionnel ndenge wana. Mare su mama, hein? Allez, retour au bercail. Bosana Mama Denise Nyankero Tshisekedi, motema ya président Fatshi Béton, veut dire la première dame, la reine mère, Mama Mokonzi, VIP international. Ye nde ezalaka yo te, etikala mpe ozala yo te. D'ailleurs kutu bozala ebele bolotaka, ça ne reste qu'un rêve. Ocomprendre, hein? Eh, yeba ke baamazone bazalaka na terrain keba.